Dino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, elo na osenga yo chicote bango. Boutique d'habillement Efrata Mode Lukombo. Efrata Mode Lukombo au numéro 18 rue d'Avers à Lyon. Référence Sax Gambetta. Numéro de téléphone 07 53 86 56 53 précédé de 0033 à partir de l'étranger. Vente de toutes marques de tenues vestimentaires, chapeaux, képis, chemises, vestes simples, pantalons, costumes, pulls, polo, sandales, tout pour l'habillement et la bonne présentation de l'homme digne du 21e siècle. Sapé comme jamais à la boutique Efrata Mode Lukombo à Lyon, en France. Des véritables marques d'origine en provenance d'Italie. Commandez dès à présent vos tenues vestimentaires toutes marques, certifiées d'origine, des griffes, Yohji Yamamoto, Versace et j'en passe. Dolce Gabbana. Efrata Mode en Lyon, en France. C'est la grande marque d'habillement signée Efrata Mode Lukombo. Efrata Mode Lukombo, toujours à la page, toujours à la mode. Bonne année 2022. Efrata Mode, Dadi Lukombo, la bière d'Elix. Salut, salut à tout le monde. Bato nyonso balingaka nga Bibi chez Boucle d'Or. Eh, bosabone ebele Bibi chez Boucle d'Or TV parce bozali eto chaîne na bino, chaîne ya kitoko, bomona makambo ya bien ekoya. Toyamba bino bastar bagrand. La dernière fois nayambaki bastar, lelo toaso namona ya grand artiste oyo boyebi, Johnny Tiakala. Eh, nana mona Johnny Tiakala te? Johnny Tiakala, papa na biso. Donc tona mwana ya liboso, fils aîné, aza awa, tozoyamba ye lelo. Franchement, place bozali. Papa Boni, bonsoir. Bonsoir, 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 bonsoir. Bibiche Boucle d'Or, en tout cas, plaisir à toi. Ok, bon, ozomona papa Ntiakala, mwana liboso, c'est ça? Oui, je suis l'aîné de la famille. Il y a Johnny Tsakala, Mutakala. Il y a Johnny, napesi ba place azali. Ah ouais, tosepeli mingi komona parce que Johnny Tiakala asala mingi. Voilà, époque ya baaki ebele, bamaître pai bazalaki mpe na bavenga Dieu. Franchement, aza icône ya Congo, donc mona c'est un grand plaisir. Donc toza koyamba o. Boni santé, boni basango na yo, ndenge nini ozo évolue, ndenge nini, c'est comment? En tout cas, merci beaucoup, Bibiche Boucle d'Or. Merci donc, na ndenge oyo ya mingi na émission na yo. En tout cas, ça fait vraiment plaisir ya trop. Et puis, nga moko, makambo ezokende toujours tokos. Toza toujours na kati ya baboulot. Ba oyo bayebi Blaise Tsaka, l'artiste timide, bazomona toujours baboulot tosala. Tosali trop. Tosali trop, surtout na niveau poto wana mpena tosali bafilm ebele ebele na ndenge osakana te, Bibiche. Mais pourquoi timide en fait, Blaise Tiankala timide? Pourquoi tu es timide ou c'est comment? La combo artistique, non? Pourquoi Blaise Tiankala timide? Vous êtes timide ou c'est juste combo artistique, non? Qu'est-ce qui se passe? Mais yo mozo remarquer te, naza timide. Donc naza timide na tout. Donc nabi timide, donc naza timide na tout quoi. Ah ouais, ça veut dire quoi, timide na tout? Ça veut dire, donc là, timide, ça veut dire la scène pour jouer timide ou yo moko ozaka timide? Donc naza timide à tout. Donc ça veut dire que yo moko tozomona déjà devant yo na kotala te. Ah ok, bon, lokola oza timide, mais bon, toza, voilà, oza pembeni ya. Bibiche Boucle d'Or, voilà. Awa toza timide, mais air moko to chauffe mwa ndambo. Anti timide alors? Non, eza mpona bongo te. Bon, voilà, franchement, normalement baquestion eza ya ngai. Donc na minute esuki osala ndenge opréparé bo film moko boye, c'est comment? Bon, na minute oyo na opréparé film moko boye, natosala mpe kala mingi te. Nasala kutu na bacollègue na nga Liyanzi na Mado Shako na masa na nga Kinal Maleko. Natosala film moko boye, ezalaki idée na ngai ya Couple Emporté. Donc na miniti oyo bato baotala na YouTube, baotala yango partout. Eza série moko ya moke ya à peu près 15 minutes, Couple Emporté. Parce qu'on a expliqué au Couple Emporté yango, ocomprendre pourquoi nabengi yango Couple Emporté. Toyebi ke Papa Tiaka azalaki moto ya théâtre, mais nde na posa okota na théâtre, eza kaka Papa Tiaka obe yo moko, obi eza kaka eza ya makila, eza ndenge nini? Bon, eloko mosusu ezalaka don, ezalaka don. Peut-être obotami, etangamaki bongo, destin mutu nde ka Nzambe atraça. C'est vrai, père ndamemanga na monde ya théâtre, ya art, mais déjà ngai moko mpo olinga yango, mpo bapeti na mosusu mpe bazali basala yango te. Ça veut dire ke ngai nalingaki yango, eza mwa don moko déjà oyo nazalaki nango déjà na libuma mare. Oyo kale père abi nanga toke mama oyo nalandi. Ah ouais, d'accord, mais parce que oza pas obligé ya kolandaka papa ya bino te, parce que toyebi ke no bato neti me bamusicien balingaka te bana bango basala métier na bango. En fait, bato ya théâtre mpe balingaka te. Nana yo moko olingaki, baconvaincaki yo oyo te, c'était obligé? Parce que ya bato mosusu ke non, bato mosusu bake no ndenge asala métier oyo, yo mpo fo olanda yango, parce que komona yango etikala eza par rapport ke no Papa Tiakala amonaki ke no so nde akomi mokolo, un jour soki aza te, ke no fo mwana azala, ou olandaki kaka papa no parce que fo yebana? Te, eza question oyebana te. Yango na bi destin eza bizarre. Omoni ya so ezalaki kaka mpona landa père, mpona yebana. Eyebi nga bandi théâtre, ça fait longtemps. Bandaki wapi? Na bandi théâtre na Congo. Donc na bandi théâtre na âge ya 13 ans. Tala lelo nakomi na âge ni. Donc ça veut dire Papa Sakala ou na groupe bato mosusu? Na bandi na groupe Nzoi, donc groupe Nzoi, donc groupe ya RTNC. Donc à l'époque Zaïre. Donc na bandi nano théâtre kuna na badefe Kokodioko, bamama Bipendu, bamama Nzita. Donc na bandi osala tia na bango. Ba école na biso en fait. Ouais, ngai nasala na joie na bango déjà à l'époque. Imaginez, à l'époque déjà toleka na Télé Zaïre, ngai na osala tia bathéâtre. Ça veut dire si tokomi lelo, eza eloko mosusu ezalaki eloko hasard, mais si natika yango kala. Donc ça veut dire ke nazalaki na don wana, puis destin nanga etangami ebongo. Ah ben, c'est bien. Donc okozo oza na groupe ni ana, osali groupe na yo awa ou bien oza toujours kaka na Nzonzingi? En tout cas, depuis nga nasala, depuis na ye poto, ça fait longtemps. Lelo naokende bientôt 14 ans depuis na ye poto. Donc nasala groupe na nga, groupe Ronald, donc depuis 2015. Groupe Ronald? Ronald. Donc Ronald, ça veut dire moni nga nafanda na province, nafanda na bakota ba Lyon, ba Saint Étienne, bakoto tu wana, bavino eza ba Grenoble, bavi tu babenga yango Ronald. Bavino nyonso ya proche wana babenga yango Ronald. Comprendre sikoyo neti bino ba Ile de France, biso kuna ba Ronald. Oyo esali ke kote tu wana groupe nango evanda, et puis baacteur nanga tema baza par-ci par là mosusu baza na ba Grenoble, mosusu baza na Lyon, mosusu baza na Saint Étienne, mosusu baza na Annecy. Donc yango moni napesa yango nkombo groupe Ronald. Donc ti lelo ezali. Bon, y a pas de souci, mais toza wana Edwin Image azolanda yo, Lixon bala azolanda yo, donc bato nyonso bazala bazolanda yo. Donc monde yango eza na kisi mpe, parce que baza mambo ebele ya bosima bakisi. Ebi question kisi ono otuni nga, Edino Image mpe atunanga baquestion ya boye. Monde na biso, nakoloba ke naza na preuve moko te oyo nakoconfirme na tele boye ke kisi ezali, mais eloko nyonso eyebi monde oyo tozali, baoyo bakendaka na gauche bazangaka te, baoyo mpe bakendaka na droite bazangaka te, baoyo mpe balandaka kaka tout droit mpe bazali comprendre. Mais nga mwana juge te nayeba banani bakenda na gauche, banani bakenda na droite. Donc ngai Blaise natala na ngai tout droit. Donc nayebi te, mais nayebi ke kozanga mpe te, parce que monde na biso oyo makambo eza ebele. Bon, ezango mpe lekama mbongo, bato okoloba no mpe kisi, bato bakoma ondima na bango, bamusicien bakoma ondima. Donc Wazuli aza wana azolanda yo. Donc voilà, Lixon Base azolanda yo, Ali Londolo azolanda yo. Monde na bino, à part makambo ya kisi, mais eloko bato baotelemelaki nyonso na bamusicien na bato ya théâtre, diamba eleki makasi. Donc omoni oui, ndenge bosalaka théâtre, trop de diamba bomelaka. Oh, diamba no ati. Ah, yo nyolaka te. Donc bato théâtre nyonso basala bameladium? Te, non, kotuna nga te, kaka azotuna so omela, omeli, so omelaka mpe te. Mais question ngo elekeli nga fort, mpo nga na boye déjà père oyo aboti ngai, nga kutu cigarette pamba natiaka ata na monoko te. Cigarette ya pamba na monoko na ekoti te. Bongo sikoyo diamba to awa aboti nga, namona pesa mela diamba te. Baartiste baza ebele oyo bamelaka ata cigarette te, bamelaka diamba te, baza ebele. Nabia, excuse nga, bozwaka théâtre, tozwa yango ndenge? Bon, théâtre eza art moko bande ya mabe te. Nga azotuna baquestion par rapport ndenge toyokaka. Ke baartiste comédien bamelaka diamba? Yoka ndenge balobaka, batia komoto bana kisi, ndenge mpe bamisi bazala na kisi. Bino nde aba bomelaka diamba ya makasi. Soni te. Oui, peut-être. C'est pas ça. Parti, tala, omoni, toyedikaka masse. Tozala te mpo ngai neti nga Blaise boye, mpota ntema liboso ya plateau boye, funa mela diamba mpona me kosekisa bato. Cigarette nde toya na poto, tomonaka oyo basepela bamela shimboki, bamelaka, oyo asepela bamela te, bamelaka te. Nde mpe na art, théâtre eza bongo. Ozomona, imagine vie nanga Sida Bilele de Londres, nde omonaki na banzunzu wana, ebiki ata bière apo mamelaka te. Ah oui? Ata bière apo mamelaka te, ni shimboki, ni eloko. Mais so omoni oyo bakete amelaka diamba, mais non, bacomédien tout bamelaka diamba te. Donc rien à voir. Donc wana ocomprendre, bao bamela yango bazali. Na groupe, oui, na groupe na yo bato bamela diamba baza te? Neti na groupe na ngai bamela diamba baza te. Na groupe na ngai bato bamelaka shimboki baza nanu te, bato bamelaka diamba baza te. Ah ok, y a pas de souci. Bon, problème eza boye ke non, toza na matanga, boza mpe na matanga ya Amira Esa et tout, votre artiste et tout, atiki biso. Donc ajoua mpe na papa Tiakala, ajoua mpe na bato ebele et tout. Toza wana, Thierry Mazulanga azolanda, babase ebele bazolanda, Jules bazolanda, bato na biso bazolanda biso, baza awa base, tobosani te, Edwin Mai azolanda. Donc base bazolanda. Donc tongi toyebaki no matanga eleki ndenge nini, parce que eza na artiste alobaki no ye ndenge aza boye, jamais akoki kozonga Kongo. Alobaki no ye alapa Kongo na bino, parce que Kongo eza mboka moko ya pasi, bato babokaka te. Bino baartiste, ntango boyaka na poto, boyaka mpona bokima. Omoni nde boza boye ko, tous les comédiens baya awa na poto bakima, parce que pasi eleki na Congo. Bamosusu bakenda na Ngola, bamosusu bakenda boye, boza ebele bamogondo baza mingi. Alobaka ye jamais na vie na ye akotiaka makolo na ye na Congo te, tia kokufa kotiaka makolo na Congo te, parce bokimaka pasi. Yo mpoza mwana papa Ntiakala, papa Ntiaka aza kuna, yo mpo okima pasi yango ye na poto, okoloba. Bon, eloko wana nana rectifie, eza kokima pasi, c'est trop dire. Omoni, parce que kokima pasi, c'est trop dire, parce que eza mpe na bana baministre na Congo wana boye, akimani pasi te, ma ye ovanda na poto. Ezaka mpasi nde ekimisaka biso te. Ezaka ata mosusu oye na mboka mo boye, quand même insécurité eza mwa bien, vie sociale, mambo ebele esali kovanda nyonso, ezaka mpasi te. Mpo soki mpasi, me bana baministre, bana ba PDG, bana banene bafanda na mikili te. Ça veut dire que biso bacomédien toyaka kaka lo ye omoni ke ah, stabilité moko eza na poto, oza na famille, oza na mwasi na bana, ovandi posé, kimia, omona lichette te, omona eloko te, ovandi. Ozomona, mpona question ya Mira Esa, c'est vrai, paix à son âme. Eza mpasi oyo toti obungisa. Alobaka akoniataka bi jamais, et pourtant na ndenge alobaki no ye akoniata Congo te, mais atika mwana na Congo, atika baparent na Congo, alobi jamais de la vie. Bon, mutu na mutu ayebi eloni alukaka na mokili. Nde moto azwaki décision na ye wana kina kozonga Congo te. Ye moko ayebi pourquoi, po autant so biso toyebi te. Lelo moko totuna zo eza te, mpo aza su te. Bon, mais lelo akufi, biso mpasi na motema oyo ezosala biso bacollègue na ye bacomédien, ke tobungisi icône moko oyo azalaki sere moko place azojoue pene, obi non, ovandi, oza jamais osanue non te. Non, joué bien. Donc na plateau le, na scène le Mira Esa ajoue, na tableau na ye osanue te. Donc toperdre motu moko boye oyo peut-être po moto aremplace na style na ye ezwa temps. Apaki moi ça fier un peu. Oui, donc ça veut dire que liwa na ye Milinga pe. Liwa na esali biso pasi ye. Mpona organisation ya liwa ya Mira Esa, namonaki papa Tsakala, namonaki papa Koba, namonaki baacteur ebele bakende dia kozwa corps, eyaki sekitaki kini. Masala nga Buba de Best, délégation ya Angola basalaki oyo nyonso esengeli basala mpo barepatrie corps. Koto wana déjà c'est bon. Na minute oyo nasolaki na papa Johnny Tsakala, na nde mpe nde président Masuma na oyo koexpliquer, bakokunda ye 6, peut-être bakokunda dimanche, dans lobi. Ah oui. Donc bakokunda ete mosusu lobi, ndenge nalandi programme ya matanga, lobi nde kozala enterrement. Ah ben voilà, c'est une bonne chose, esali bien. Donc bakunda ye, mais aboyi koya na Congo parce que pasi eleki nde bokimi na pasi. Bacomédien bozwaka eloko te. Bona Angola mpasi ya te, eh? Non, mais bacomédien mingi, bino bokoma ko bato, gouvernement tokoma koaider bino. Soki bobeli mama Olive, ye mpe mama Olive mpe moto akotia bambongo bato, parce que bacomédien bazwa charge na bino, bokoma na part moko boke. Non, bacomédien baza na passe te, parce que ne même ndenge oza, boza comédien, yo mpe kotaka déjà kombo na yo kuna. Okoma na posani. Ah, Gigi. Nani? Soki lelo obeli, okoke bakosonia ofele. Oh. Oza comédien. Non, mais nazala déjà awa, nazwaka soin na nga tranquille. So nake Congo, so ekuti nabeli, pourquoi pas? So ezaki baaider ngai tant que artiste ya mboka to. Mais amonaka mpe atiaka la fosala mpe na kombo na yo kuna ke non, batie mpe na age, parce que mama Olive azwaka na bino na mama Desine, napesi bango mbote mpasi baza bakonzi ya mboka. Nga déjà ndenge azwa part ya papa na baleki na nga na mare, mpo na nga déjà mama Denise, mpo na nga c'est bien déjà te, age te. Yokosa te. Mais ezalaka kama age bongo, so age na komi na baketanga so na compte ya bana pépère na Papa bino atie na Même na poto tozalaka kaka ti toza na mutuelle. So mwana akomi na 18 ans déjà, akomaka indépendante. Bongo ezaka nde mwana poto, bapetits nanga bamike baza nanu, mais le bakoma na ba 18 ans, bango mpe bakolongwa wana ti siko nga mutu age nakomi nango, nake lisusu nakota so na nsima pere. Ah bon. Mama Denise akozwa ngai moko nde. Ah, wana ça va. Ah ok, bon, message esi ekomi. Olobi nini? Message nini opesa mpona papa Nsakala, papa bino et tout, mpona bacomédien nyonso, mpona mama Olive, mama Olive, mama Desire, mutu bayedaka bacomédien, parce que bango mpe baya na ngambu na bino en fait. Bon, message eza kaka kete mama Olive na mama Denise baza bamama oyo bayedaka biso makasi, biso bacomédien, na likambo so ekoyeli biso. Donc Nzambe azalaka kaka na bango, et puis Nzambe agarde bango, apambola bango, bazala toujours na amour wana oyo bazala ngo vers biso. Donc en tout cas esalaka bien. Moni soki boza na bato motema na bango etoucha bango mpona biso bacomédien oyo, peut-être bato mosusu basala yango te. Franchement, nakozanga likambo koloba po to wana. Nzambe kaka azala na bango, et puis apambolaka bango, abatelaka, surtout abatela bango santé, ezala toujours bien na oyo baosala mpona biso. Oh, d'accord. Bandeni sozonga ya mboka? Na tozala na Kini na février. Ndeni omoni mboka ndenge eza sikoyo? Kilani mpe azotala o, donc Kilani comédien, boza ensemble, donc ndeni azomona, omoni mboka bien, ça va mamutu bien, bosala batourne kuna? Bon, mboka namoni ezokende yango bien. Namoni président de la République, mwa bamisala mpenza ezosalama. Nakendaki na bete mwa tour, namoni banzela mpe ezobonga malembe malembe, malgré c'est pas facile ya kobongisama moko ya kokunda libulu moko, par exemple ya 200 km, okunda wana mokolo moko, c'est pas facile, mais ça va. Namoni eza banzela kote mosusu, malgré nabungaki na oyeba su Kongo te, mais ezobonga malembe. Bato bakomi ebele o, c'est comment? Bato nde bakomi ebele. Kongo nde mpena bato mpe bamoto nde kote wana na biso grave. Bon, ndenge ya actualité ozomona, oyoka mpe musique no, à part bacomédie? Mais oui, artiste aza polyvalent, alaka tout quoi. Voilà, à part makambo ya francophonie, parce que tokota nango te. Mikolo ndenge eza boye, non, tout le monde abeti stade en fait. Fally Ipupa koloba te, non, mais wana asali plein. Frère, non, mais wana asali plein. Donc bagrand artiste bango wana oaze bamusicien balobiki akosala mama na mpiaka so bato baza ebele, bayaka trois personnes. Lokola bandeni par rapport là, parce que ndenge eza boye ke no, bamusicien ndenge baza na balongwe, parce que asala eloko te, afuta bamusicien te, eloko mo te, amema mpe bato ya théâtre na poto te, parce que tomona mpe oyaka so amema bato ya théâtre na poto, amema baladi Esobe, amema bala Duchesse Kofi. Kuti koloba te, mokili eza na poto awa po bato oyo amema ye asala eloko te. Okoloba ndeni par rapport à musique? Est ce que stade nini ekosimba? Ezalaka ya deux personnes, 25 personnes to comme lelo avobeta musique lokola bio ndimikisi te, il faut alexa moins 50 personnes mpona stade netonda. Ah bon, voilà bainformation bozwi na source? Mais oui, na source. Ah bon, voilà, alexa 50 personnes? Oui, po so alexi te, etonda te. En tout cas, bon, nga nalobaka na ve na nga Félix Wazekwa Mokwa Bongo, topesaka chance na motu tu comprendre. Nga mona tia point na carrière ne ezala te na obaka ete Félix akosala piaka, non, parce que lobi ezalaka ya Nzambe, ozo comprendre. Tokolobaka ete akokoka te, bien akokoka te, mwana alobi pas plein bien, tokolobaka akosala plein, asali plein te. Donc ça veut dire que lobi eza ya Nzambe. Tozela samedi, eza semaine prochaine, totala ndenge surprise nini oyo babombeli biso. Donc eloko nakoloba kaka ete to encourage ye, toseka te. Donc aza mutu atie libaya, totala ndenge esuka. Wazaka alobaki yango, musique etambola na kisi, ye moko abwaki yango, mais ebo barumeur entre guillemets. 50 personnes. Soki alekisi yango, do 50 personnes mpona moitié kaka. Papa, 50 personnes, bomona basoso be bato. Bato kaka bomoni ntango. 50 personnes wana, nayebi te so baza bandeke bi eza na bato oyo nao Nzambe asala. Bon, toyokaka keno musique ezala na kisi, toyebi yango eza na kisi, tokondima te. Théâtre toza na kisi, ozondima te, mais toyebi keno ezalaka bongo. Soki ale 50 personnes mpona asala 25 personnes, ozo comprendre te. Oyebi, na poto awa, motu moko kaka kokufa kaka awa, français moko, mais omoni mpe jeune wana azokufa, jeune moko mpo makufi. Mais mais tala dege esami na France, boso bangaki te 50 personnes, 50 personnes basoso. Mais toyebi te, edino image base aza wana, tubo base baza awa, bakinali baza awa, bato baza, balexon baza, bazolanda. Voilà. Information oyo mpena bozwaka oyo. Eza bainformation euti na source. Na source. Oui, na base. En plus, lokoka mpe musique, bon, nana ocartonne na mikolo. Na minute oyo so azocartonne, ah, mais na minute oyo bamusicien presque ya congolais oyo bacartonne so na banda na komona kobanda bokasa na bani nasali classement wana ba question piège na bino kozanga. Non, non, cartonné. Non, cartonné. Poso na oyo na koloba liboso bolobaki te. Ah bon, liboso nga namoni bato na nzembo mpe ya nani ya Kabose. Ah. Oh, soki oseki nini? Non, non, ah, c'est que OK. Nga natangi Kabose, soki nasali mabe. Non, yebi que oui, apo nani? Ayo toseki, omona yango. Nasengi ndenge nini? Nga nabi kasi natangi Kabose. Après Kabose. Bafally bazali, baFerre bazali, vi na so Mopao aza toujours, pao ozala toujours. Atiki okufela, okopesa mes condoléances mpona madame na ye Cindy Le Cœur. Non, mabe eza te, napesi mes condoléances na madame Kofi Olomide Cindy Le Cœur. Non, kasi biti madame Kofi. Madame na ye, mpo aza madame na ye. Naboyi te, mama, nayebaki wana. Naloba bien, madame Kofi Olomide Cindy Le Cœur na ye nde madame. Donc wana baka Cindy Le Cœur aza tifo baka madame Cindy Le Cœur. Non, madame honorable Kofi aza honorable, Cindy Le Cœur mpe honorable, madame Kofi Olomide honorable, mes condoléances place ozali. Bon, nga nasepe na bakaka kete Cindy Le Cœur mpo aza artiste, tobengaki Cindy Le Cœur. Mes condoléances na ndenge azo perdre mère, donc bacourage ebele Cindy Le Cœur, parce que nalingaki mingi po voile esalaka biso na kitoko makasi. Bon, lokola baartiste mpe baza ebele, oyoka mpe artiste moko Bina File, oyebi ye, no? Déjà nga na boye wana kutu nabongisaki kotanga ye Bina File, apesanga moni bafilme na nga. So otali yango, omona bafilme na nga mingi, nazwa respiration mpa na ye. Bina File alobi na mikolo ndenge eza boye ko. Nalela effort. Alobi keno na Congo, même na poto, moto akangi lokola Fally aza te. Septième nzembo nati kobimisa, même ye. Naco bina bibi na Congo. Bibi te, alobi nzembo titre nango, nkombo nango nini? Nzembo nani? Titre ya Fally oyo tobimisa, nkombo nango nini? Famille 7, abi famille 7 ekangi. Donc na miniti oyo, moto akoki kobimisa album aza te. Soki moto abimisi Non, so otie libaya, balambeli yango. Moto, oh, Bina Philippe ayembaka bien, non? Oui, Bina Philippe. Alors ye andimi kuta bikeno na ye mpe aza na nzembo na terre, ana nzembo moko. Nzembo na quoi? Naolela yango fort. Mais soki abi koya ye na eza na si de famille 7 nde makambo. Te, mais nabi bosiko toboya Fally poani Fally na miniti oyo. Numéro 1. Te, nga na tie wana te, mais banzembo nde ezobeta makasi. Nzembo aFerre, nzembo aFerre mpe ya moteki mbala. Te, mama, Ferre ya te, tolobi. Mituri ezobeta. Te, tolobi numéro 1 nde toloba mbade te. Nga numéro 1 nayebi te. Numéro 1 nani? Numéro 1 nga nayebi te, nga natangi loka bosi oboyi. Te, na classement wana te, toloba na classement ya lelo, ya mois d'août. Ebimi déjà. Mois d'août. Ebimi. Kama mois d'août. Ya biti mwana nga mpena nabotama yango. Ah ok, joyeux anniversaire. Mais le problème, c'est quoi? Balobi ke non, ndenge eza boye ke non, Bina Fila bi ye kutu ku bato mpe bayoka, alobi famille 7 ekangi tabi, ça veut dire ekangi. Te, mais Fally nayebi so boye, Fally banzembo nde ebeti kitoko makasi, parce que nazolela banzembo na neti banzembo lokola babibi toto bina oyo na papa tiaka lenaki na kini bibi wana so na pe alinga lobinela yango lo boya nzembo mpe ya moteki mbala wana mpe susu mama na champ. Donc alike Ferre mpe banzembo na moteki mbala na miture nokolanda miture yango mpona olela yango danse. Napeli mambo ya Ferre te, moi eza bosiko Ferre alingaka makambo te, Ferre alingaka comparaison te, Ferre alingaka te, parce que yalobi ye compare na ngai te. Nabi kaka selon nga, nabiki te banzembo oyo nga naosepela nango. Nga numéro 1, numéro 2 nayebi te, mais naomaki banzembo ya Fally tokos, banzembo ya Ferre tokos. Ah, merci beaucoup na bato balanda biso. Donc Bibi, bosabone. Ah, Kofi Olomide. Ye kutu, donc ye asilaka te, ye so mona vi asila. Ah, toute génération. Ah, nzembo na bimisi sikoyo oyebi? Kofi. Nzembo na sikoyo bimisi oyebi? Bongo bongo ezobeta yango bango te. Ndeti nini? Eh, mais viens nasilaka te. Bongo nzembo bayebi na Sinde oyo ya nzembo bayemba oyo. Je te jure. Yakoba, je te jure. Ah, je te Bango yango. Te, na boya te, oyo nzembo ya libala na bango, yango nabaki. Nzembo libala na bango. Yango tokopesa honorable respect Cindy Leke, honorable madame Kofi Olomide, yango nalobaki ovu. Oyinisanga na l'autre. Madame Cindy Leke honorable, donc bon. Nga naboyi makambo. Donc actualité eza wana, donc problème eza te. Lokola oyebi ke non, oyebi na file, oyebi ye, donc adimible Fally Ipupa, place ozali, bambote oza numéro 1, otika numéro 1 na Congo, c'est comme ça. Donc toboya yango te. Wana tolobi ngabi nalobi yango te. Te, wana ezomona nde na mokili. Nga nazoloba oyo nazomona. Nga naza journaliste moko boye, naza na nga warrior te, au milieu des villages, toomona nde bango oleka. Mpo ngai na ngai naza na neutre, naza kote bawarrior, nazali kote banani su, bagaulois nazali kote mpe ya bakofifi, nazali kote su ya babina file. Bina file babenga bafana, bafana ya bina file babenga wana les adorateurs. Nazali donc naa nanga partout, bakaboseyenen kaboseyen. Bon, namona théâtre nga naza numéro 1, alors namona théâtre. Namona théâtre. Namona théâtre, moto numéro 1 kozala. Aza te. Nani? Nga na cartonne mpe apesa mposa apesa bilengi mikolo oyo. Na ndenge bacomédie baza ebele, bapesa bilengi. Na to bathéâtre? Na théâtre ko, bango baza ebele. Bato biki bapasaka, basala basuccès ndenge ezalaki, mais baza toujours. Soki olobi nanga bachaîne, obenga Blaise, bachaîne ya oyo ecartonné na minute oyo ya théâtre wana, na koexpliquer oke na baloki, ah, bakuku bazali, bafamille libota. Non, émission na nga nakolinga kotiaka bato ba bachaîne te, na bamoto akocartonné, point barre. Nalingi makambo bachaîne. Yo natanga kaka kombo. Oui, so otanga kombo te, donc c'est pas grave. Abedachou, Ahmed Abedachou, bambote place ozali. Nabosani te na Cameroun, franchement les Camerounais, bambote place ozali. Samuel Eto, fils Eto, des gros bisous. Voilà, toza wana, toza na émission. Olobi sikoyo ndenge nini mpona makambo ezotambola awa, à part groupe, okita na kini mokolo nini mpona o? Bon, en tout cas nauti kosala tia bafilme na nga mpa ya Sila. Sila Bisalu, napesi mbote, Sila Chou. Na tosala bafilme kuna tia, kuna filme na Tempête, histoire moko kitoko makasi. Naozonga su na février, si tout va bien, si Dieu permettre. Naozonga su na février, puis nakocontinue ba bafilme na nga oyo ntango su nakojoue su na bagroupe mosusu, so mpe Bellevue akobenga nga, nakoke joue quoi. Bon, nga bi groupe te, parce que mikolo ekomi ye, tokomi na monde internet chaud chaud, bagag, okoki mpe na bagag bato, parce que babiloko wana ekomi keno ekoma baparti pris et tout, donc bagag. Bagag ezala nango kaka bavideo oyo basala bagag, banani, baJérémi, namona basala bagag, baza ebele basala bagag. So babengi ngai na ojoue, pas de souci. Ok, Blaise Tiakala, tosali mpenza fils ni esali mpe bien. Donc papa Tiakala, mosala malamu place ozali. Donc napesi bambote ya trop, bafanatike no ah balingako mingi. Toza wana, totala yo depuis ntango bozalaka bagroupe bino nyonso ebele. Donc toza wana, toza na fils no awa, mwana wa papa Tiakala, a mwana biso, a frère na biso, toza na awa. Mosala ezoévolue kitoko makasi, parti pris eza te awa na chaîne na nga Bibiche Boucle d'Or TV. Bosabone ebele, mwasi apembe, mwasi azanga solo. Donc bosabone ebele, bomona bakoma bien, bomona bastar ebele, bana papa Tiakala, mwana papa Tiakala eyo, bomona bana baartiste. Un jour bomona mpe kaka boye nani, Makosis Didi Stone, mwasi azanga solo, voilà. Bokomona Didi Stone un jour na émission nanga, bokomona Makosis, bokomona Nana Ketchup, bokomona bato baza ebele. Donc tous les bases, bana ponti, olobi nde nini? Bambote mpona bato na. Merci Bibiche Boucle d'Or mpona émission na yo kitoko makasi. En tout cas napesi bambote ya ebele epai ya masa na ngai Kinal Maleko, Edino Image, bambote ya trop. Napesi mbote su na ve na ngai Jani Fai de Londres, bacomédien tout baza awa mpe na ngai molai. Epesi napesi Patrick Masidi bambote ebele. Napesi masa na ngai Japonais Kota, et puis Charlie Molangi na kati ya Paris, bambote ya trop. Mbote susu na Raisa Ntsona na kati ya Suisse. Bambote ebele na Mams Lena na kati ya Saint Etienne, et puis Sandra Konde naboka bato na ngai na kati ya Saint Etienne. Bambote na bino tout oyo nyonso balingaka Bled Sakala, Oxili Malenga, Aristote Mbidi, baza ebele quoi, Landri Ndobo. Nga mpe napesi mbote na ngai mpe, oui, na Junior Putu. Napesi mpe mbote na ngai na Edino Image Base. Napesi mbote na ngai na Wazule Zule, na Wazule. Ye makasi na nini, na image. Nga Jive, bambote ya trop place bozali. Donc bato nyonso balingaka nga base wana base. Mais condoléance ya Wili Mpunda. Donc toza wana ya Wili, tolela nao ensemble. Ouais, donc toza wana. Lixon, nabosani yo te, Lixon, bambote ebeli mpasi ozali. Donc voilà, bana kini oyo balinga nga Bibiche Boucle d'Or TV, bos'abonner ebele, bokomona bastar ya ndenge na ndenge. Talaka na yambi mwana papa Tiakala oyo eza étrange te, oyo Tiakala oyo asepelisaka bato, mwana mpe susu comédien. Donc bomona mambo ebele, bokutana bastar ya ndenge na ndenge. Donc on est là, on est ensemble, base. Solution ezwami epai ya Patrik Malwa Vengi, pompe funèbre Global Service. Du jamais vu à Paris. PFGS. Pompe funèbre Global Service Val de Vionne. Pour l'enterrement de vos proches, parents, amis et autres connaissances. À Paris, en France, la grande maison spécialisée, Pompe funèbre Global Service, s'occupe de tout. De la morgue, cortège, jusqu'à l'enterrement au cimetière partout en France. Adressez-vous chez les pros. Au numéro 25 rue Léon, Paris 18e arrondissement, métro Château Rouge. Renseignements et informations. Demandez Patrick Malois-Vengi au 01 44 92 82 85 ou au 06 52 56 67 16 ou encore au 07 83 99 58 93 0033 à partir de l'étranger. Location des salles pour réception de la famille éprouvée. Pour la circonstance, divers autres services. Le rapatriement des corps à Kinshasa, en RDC et partout dans le monde. C'est l'affaire des pompes funèbres Global Service. S'occupe de tout. Inhumation, exhumation, pose de pierres tombales et crémation. Renseignez-vous rapidement à Paris et aussi à Kinshasa. Faites confiance toujours aux pompes funèbres Global Service. Merci Patrick Malois-Vengi, le grand bosseur, le grand baobab. Toujours, ce sont des œuvres. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, eloko na kosenga yo, shikote bango.